oko kufa na batoyo bazoloba il faut ko luke longi na nza nzambi mengana za ko luke longi ya nzambe te ngana za ko luka mungongo ya nza ya nzambi po nzamba loba ki po mone longi na ye il faut ku okufa yangono zo mona liwaye ye na mboka na biso mwayete eh il faut ko luke longi na nzambe il faut ko luke longi na nzambe eh lokola yo lingo mone longi na nzambe kufa. On a mboté, hein? On met partout. Partout, même là. On a le vin à Bétia. En tout cas, il y a qui m'a l'air là-bas, lobby. Ma cambonne, le salaman, la sauce, c'est bouton, quoi. Bon. Hey, ma cambouquine, qui n'est pas. Comment. Boyoka makambo mwana mboka bing shinge mwana kwa Moïse azosana kata sata muton TV touta mboka mboka tokutana na Kinshasa yebela touta mboka mboka tokutana na Londres yebela s'abonne oh s'abonne na sata muton TV Europe Africa mwana si na sata muton TV sata muton la saranyoso sata muton TV actualité. Bonjour, bonjour, la Balandino, sur Net Télévision, Balobi, Zabongo, Rachidi, Malouma, autrement dit, Pilipi, Amoukie, la chaîne Nabilo, Messana, Kolanda, Soti Mouton TV, Babi, Soti Mouton TV, Mikolo, et Angonde, Zali, Kolo, quoi. Donc, Soza, te Bortalote, Soza, te Tolanda, Yote, Namakasa, Vienne, Angabing, Shing, Honokwa, Moïse, Babi, Yonde, Makambu, Yonde, te confirma, hein, la Bossa, Napesta, ba gros bisous, la Balandino, sur Balanda, sur Soti Mouton TV, de Bomessana, qu'on s'abonne, la chaîne Nabino, voilà na moni maman Arlette ma bondeli babi yende makambu et ça c'est bien zoube sympa yo mon président je love hein la petit mote belle côté gloire babi grâce à lui hein bon mon abisso toza vraiment ensemble Nabino lelo balandi nabisso nyoso ya sorti muto TV l'émission la mino bolanda ka la vérité des stars ouais pe ça makana Rachidi Malouma hein autrement dit pipi la mouke na landela ki bino papa ngafura babi papa. Papa m'a fourrandé et m'a camboukoua. Merci beaucoup Nandé bon mécène Kolanda biso bozaka connecté branché babi bo s'abonner na chaîne ka moko soti muto TV. Donc pour Nabino Tolanda ki papa mafura ah toza vraiment bongo na nzil côté wapi babenga ngo ki muta kota ambiance benado ambiance za la côté la la côté Tolanda ki papa mafura comédien Nabino botinde biso Tolanda Nabino yeyo azana biso a sur place et longo na yene tozo kota lisusu poto timo la biloko elala ki kwa toza na sur place to leki maman pour bon bonjour papa bonjour be, bonjour pende bolobaga na française ala gambote te ezani bonjour les asoué au souhaitenga bonjour mais mbote na française ali salutation sokwe ala gambote nde ba catholique basambelaka je vous bonjour Marie oh. Mais basambelaka je vous salue Marie oh donc pour naye hein, donc papa m'a fera le bidon bonjour et ala gambote te papa tu es comment na yo ana kimbuta bon ni en santé. Santé zana ngo bien kaka batu batanga bazo sala désordre na mboka na biso. Oh batu batanga? Oui. Banango batanga ba sala désordre. Bongo batu ba diriger mboka banani, ba licencié té, ba intellectuel té, ba gradué té, bazo zo solution, mayele na bango batanga tozo mona ngo té. Mayele bazo mona na té zo ko engager kaka ye papa mafura. Donc tozo na a papa obungi mwa mingi, problème nini na té zo mona na penda té, tebe oza ikoni ya kala ya kala ya kala. Soko na bungi na voyage pa nzambe. Kenya mboka nzambe? Oui. Na sala ki voyage pa nzambe to solola ki mingi makambo ebele oezo leka na mukili. Kulo kende kulo bakenda ka so kufi me okufite? Te. Koko kufa na batoyo bazoloba il faut ko luke longi na nza nzambe. Mengana za ko luke longi ya nzambe te. Ngana za ko luka mungongo ya nza nzambe. Po nzamba loba ki po mone longi na ye il faut ku okufa. Yangono zo mona liwaye ye na mboka na biso mwayete. Eh il faut ko luke longi na nzambe. Il faut ko luke longi na nzambe. Eh lokola yo lingo mone longi na nzambe. Kufa. Papa te rito yeba o évoluer na groupe nini po le loko ma oyoza. To ebi ko ba groupe bebete la biso mwa parcours ya vie ya ba groupe psikoleki. Ngai liboso na bandaki na groupe ya ngai moko tozalaki biso mibale na muninga na ngatadi en tout cas na regretter mingi bayebi epe tosala ne na minzoto
Muninga nanga azaz na souffrance ya makasi misu azomo misu ezomona te fo atambula na mutu me na comprendre yango na lobi pona makambo ben intellectuel et lo kezo bo mabiso na mboka totala ka le passé te tozotala le présent le présent mais le futur pe totala ka ngote le futur e mona na rate futur ma nzambe futur eza makambo nzambe mais fo za na projet ya futur soko za na projet ya futur te tine ke rien. Hôtel le passé, hôtel le présent, hôtel le futur. Pour Ozala, bien organisé. Si vous avez un groupe, vous évoluez, vous avez un groupe, vous soutenez. Vous avez un groupe Mafoura de Papa Tumbaku, Namuninga Nangatadi, Tanguna Longoana, Naebite Batuata, Yatanguana Bayebi. Na sa... Alors, je vais peut-être combo à Mafoura. Mafoura kaka, telaga ma combo nzamba pesangai. Mafoura. Alors, na yen espa kanjes, oh ezalagi ya tambwe mushapata. Na longwe wana, to yena minzoto. Na sozo kende mutoke mwa moke moke, ba pakwa to sa na baneni ni wana. Ngana bandi théâtre en 1974. 74. Ouais. On a ate. Ozate. Na Zambia ka. Koko quoi. Koko, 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 koko. Et logo penda na déplora ka mingi. Na ma papa Félix Antoine Tshisekedi na mama Denise Nyakero. Batuloko la biso. Bakobwa ka biso te. Pour biso loza histoire ya Congo. Ngai zweze ba masasi wana tu ba sembadi moto na coupé batadi batakinga toza batu bakoko bwa kateba toza batu moko bako iko de laisser biso te ba ifu batia biso parce que lelo yo soko ba petit bazo ya hein na ba théâtre biso nde mutu to pesa ka bango elengi so to pesa ki bango elengi te tolingako zwape ba descendante mais bino bo pesi bango elengi question nga. Au petit moment, les gens me disent moi besoin ici. Maman, t'es que bon mon anaté, boye balte, batu boye balte, bozawa puis peut-être beaucoup fois ou comment. Ah, bisous moi besoin ici, ma. Mais ce que t'as bien, bas Jean, bas Mathieu, bas Abraham, bas Daniel, bas zonga petit maté, batu baso tout il a tout le banane. Bas pasteur, namakambo Jean comment, namakambo Mathieu comment. Ce que Mathieu comment qui t'en a épité sur Balinga ou tout il a tout le nani, nani. Nani. Ok, papa, tu continues à l'histoire de Biso. Si tu as évolué, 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 tu as indépendant. Tu as décevoir tu as évolué, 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 parce que ba pesa kanga plaisir parce que lokola bango bazo sala ti lelo yo bazo pesa biso nde lokumu en tout cas na ba petit a lelo merci na bino tout ndenge bolandi musala ba vie ba sala en tout cas na sepelaka na bino mingi o sai déjà combien de nzonzi banda ba petit ba benga o sai ba nzonzi combien ah pas moyen de liser ça hein moyen na tanga ngweza te pas moyen de lire ça. Quand on musala yo sala papa obete biso lisolo boza mutu ya lelote ya kala makasi ko ba souvenir ni notika na ngona musala na yo na monde oyo okote ba souvenir ya malamu ni notika na ngona ba souvenir na tikala na ngo ba voyage ndenge na voyage presque Congo mubimba ba province hein na souvenir mususu oyo e marka kanga ah. Papa Mobutu seseko kukungwendo waza banga. Yende azagi mutu na biso alingaki biso tro mais parce que apesa ki biso mbongo mais on nous habi. Ba bien bino mbongo na bino ba dunda bino. Eh ba mela biso nde ba loba na français fo loba on nous habi. Ba mela biso. Et pa na la bino mbongo bino mbongo zate. Moi yebe na tanga kombo ezate parce que on atangi kombo pa zali. Po za apeta za États-Unis bazaka mibale moko akufa. Mokwa tikala mais moi na tanga kombo ezate on les a parmi ba mauvais souvenir na yo so te so biloko na tozwa ki ndele longa pe na kozala boyete nde na kozala boyete po president Mobutu azalaki homme de culture parce que culture nde mutu elona ka mutu culture nde mutu elakisaka mutu yangwana zomona lelo yo soko zomona tozomona ba makamoko pertibe na kati ya mukili na biso. Pona nini tozo linga makambu nyoso to yekola ko yekola tozo linga teke obenga esprit ya nzambe e conduire yo okay.
koyekola eya na sima mende tout d'abord esprit ya nzambe parce que soko tali bien ndenge na lobaki ben intellectuel nde mutu bazo me mabiso na désordre Salomon azalaki roate azalaki roa akataki ndoto basi mi balete ba wela ke mwana akataki est-ce que azaki na diplôme droit. En tout cas, Baladinho, sur la sorte Muto TV, Babi, tu as papa Mafura Awa, tu as un papa pour te comprendre, papa travaille trop, à Zoléla, à travailler trop, à Sala et Belé, mais à Zoléla bénéficier d'un côté. Donc, à Zoléla, vraiment, ba continue à vivre en Moka, pour boire comme Miss Ope Koto et Sala bien. Abi, mon nom, je vais vous donner dans la minute, on Miss Koufié. À Zala Palais, donc, on se bat à l'Ibiso, et ça, bien sûr, on se bat à et ça, vraiment, bien ma casse. Papa, si on a une comédie, on va jouer les lots. Soyez aux autres. La bangonde bazo évoluer nan débino bozako évoluer différence ni ni awa en tout cas différence c'est amunene ya munene l'écart est géant écart pendez amulai OK parce que ce que tu as dit bien banda biso to tika opérette nana sala ka on tout est hein théâtre ya nzembo hein mobali nanga na yoki ndenge masolobi yo linginga nga pena lingiyo. Si koya linginga potoboti nanute tango yoko bota mwana yoko bengana bateyatre wane zakali susute wane zaki ko jwemba ya mwako ya mwana bozo yemba bozo sala teyatre na nzembo okay. Bozo sala teyatre na nzembo bako bengango opereti mais bientôt pe kala mingi teto sala kango to prepare pe sili mais loko la financement ezalakite ekota nango na mai. Mais le lo pesoko financement et mon ami toko zongela na biso yango parce que eloko wana sala ka préparation ya 8 mois ou bien 1 année. Ce qui se boss na nga zolanda bingshinga monoka Moïse ça lobi a financé bino bo sala ba théâtre wana oza vraiment makasi ya obenga balinga nyoso nde bozalaki est ce le ka vraiment bien ndenge zalaki ba lobi nina boss non nani boss na nga bingshinga monoka Moïse Bing Shing, Munoko ya Moïse. En tout cas, na leli epayi na yo. En tout cas, sunga biso boko mona pe biloko a bien. Boko mona penzo perete. Soko tango ango botamaki, oyebi yango. Soko nano botamaki te, oyebi yango. Te po biloko wane legaki na ba 1980, 81, 82, 83. En tout cas, Bing Shing, kombo wa chinois. Deja azala, deja oye. Ah, azala ki, eh? Ngaye yo. Donc, na pesimbo, dans tout cas, même Pasteur Malunda Mene Patrick, na kati ya Londres, Église la Gloire, hein? Yomoko yebi promesse okendaki na ngo yangai, na zozela yango. Et puis pe ba petit na nganyo so bazana London. Eh, Kokodia Nzombo. Ambote munene Kokodia Nzombo, mon collègue, batwa génération na biso. Kokodia Nzombo, mbote makasi, kimbanseke pe mbote makasi. Papa Lobe. Na papa Lobe, mbote makasi, na pesi bino mbote ya makasi. Talanga yeyo, peti ya confiance ya Nzambe, tata leki ya Yesu, porte parole céleste. Oh, porte parole céleste. Eh, porte parole ya Nzambe, na génération oyo. Po Nzambe abaye. Nzambe abaye makasi. Ndemba zo sakana na kombo na ye et puis pendenge ba kabola ye. Ndemba kabola nzambe. Vraiment nzambe biteni mais nzambe za moko kabona ata. Eh mama, bo bo zo tala tena télévision. O kuna soka lobi, soko bo meka nzambe wane simba te. Yaka ko meka yangai. Siko ye nzambe nini yo nzambe ye. Nini yango pe makambo ngo zo boma vraiment makambo ngo pe tozo comprendre yango te. Mais papa ma frère to komo kita vraiment to komo chiter na biso. Ba tiata lelo. Hein, peut-être le loso bao jouer ndebino banda ko jouer wana. Le loso bao jouer nanya ngo penyo mona ka komaka, asala ka ndenge bino bo banda asala ba linye wana kendela kango. Ah, bazé belé. Ko tenga biso ba kombo. Ah, bazé belé. Petit nangala di esobe. E wawa, muntu ya zamani. Papa e wawa. Ouais. Ah. Farabelé. Ka farao bo jouer na ye. Ah, va, to jouer kana ye. Farao. Et
bapeti baze ebele. Nzu bepe alanda banzela wana. Ya bazolanda banzu bepe baolanda banzela wana. Ezala bien. Ya kitoko. Merci beaucoup Balandino sa soti muto télévision balobi. Awande, awande. Makambu, makambu, makambu. Ezande a na soti muto TV kwa. Balobi awa soko yeto raté do bo s'abonner numéro na biso kaka mo bengele anga 080 87 93 369 wabi numéro so bo bengi bozwa Rachidi Maluma. Babi Rachidi Maluma tambo la ranae hein. Tanako kate kwa na tambo la soti muto yaka. De déplacer comme rati place tout bo benga. Papa to comme na biso okene moi c'est moi ba jina yo sala wana moi ba situation no sala wana. Ba lando ba sepela kwa. Ah ba je wana na go sala ngome. Elo mo le mo we luka pe ba dance ba nini. Mais caméra caméra mais nos autres tina se. Caméra mise aux autres tina se. Tina se. Tala ba je mususu na sala kapo na Xavier. Mais biloko nga na zo sala. Le kya ko sala ngote. On a mboté, hein? Bravo, bravo, Babi, artiste, hein? Artiste, ça vraiment mobimba, bon, moni bino moko si place. Donc, Congo mobimba, bazo la nayo, Congo oyabiso, en France, pays Angola, partout, bon, la nayo, papa. So, l'ingo lobané, c'est un bazo la nayo, bas soutenir, l'ilobano lobani. Li kambouezalia, kaga, bas soutenir. Ba evre zanango, ebele, penzambazo tinda go tinda. Parce que nous avons petit confiance en Zambé, Tata Leki à Yesu, porte-parole céleste dans la génération. C'est un peu comme ça. Je me la partout. Partout même. Je suis dans le vin à En tout cas, il y a qui m'a l'air la balobi. Ma cambonne de salaman la sauté bouton quoi. Bon. Hey, ma cambou qui n'a qu'une des ans. Comédie, mon caca est en moi. Oh, tu n'as qu'à t'aller sous vraiment. Oh! En tout cas. Démarche à quoi? Toujours là, d'ailleurs. Soyez bien. Ok. En tout cas, il y a qui m'a dit la babi, ma camarade, Lucas qui est en haut, sorti Mouton TV. À l'aise, ma canneton. En tout cas, Bing Ching, mon nom est Moïse, ma camarade. Donc, il y a un bac qui pène à papa, ma fourra. En tout cas, bon, mon artiste a s'exprimer dans ma camboza. Ma camboza, vraiment, artiste a dit, mon bimba, viens dans la Gabi Malela. Babi Rachidi Malou, ma zole, la caca, viens, ma camarade, c'est Bandaki. En tout cas, merci beaucoup, bon, mon artiste a vraiment mon bimba, quoi. L'artiste a zali, c'est un an encore, bah, soutien, ce mot, c'est un soutien, un bino. Artiste a zali, pena, mon bimba, papa, toi, comme la biseau, chité, toi, ébique, on met la cigarette partout. Donc comme la biso chité moi numéro na yo ne ba holanda yo et ça la moi bien na ba mbote na batu ba ebi numéro na ngana pe ngola sika tangote numéro na ngana ko pesa nanu na lingala na kikongo na mnoko nyoso ya biso numéro na ngai ya boy plus 243 oda mboka 90 63 sapitante 68 Nasuka plus 243 90 63 70 608 plus 243 85 345 22 14 en tout cas au balingi ko soutien ngai so balingi ko soutien ngai soutenir yo ah ils a français pourquoi tu dis ça en français? Soutien, Je suis un peu plus de temps.
ya porte parole céleste boyoki na bino ngote po ezana mateya moko ezala ba pasteur bako yinanga ndenge ba yinaka Yesu po Yesu batuba yinaka ye bele banganga nzambe te po Yesu ayaki na vérité ngape na zoya na vérité na zérénation oyo parce que ce qu'on tali bien bazana bango danger te ba koko ya ba Abraham ya ba Jean ya ba Matthieu ya ba nani tout bazo déclaré bao déclaré ba lobi ndenge nini bazo lela na makambu ba koko na bango bako bakoma soki bongo te avo ba lela ngo il faut ba pesa ka droit d'auteur ba pesa droit d'auteur ya makambu ba koko na bango bako bakoma ba pesa ka ngona nga ngana ke ndotikila bango na Israel ba pesa yo oui po po kondima mususu ba pasteur bazo te ya bazana bango na kondima wana te akote ya kondima ya Daniele et Daniel a côté qui n'a le boulot bancosi. Fumez allez nous dire mauana. Mais y'a mon coso comme lobby na yekende na jardin babou a konna balion. Ah koboya. Pesa wambote papa avec Bazola d'ailleurs. En tout cas na pesi binombote bonjour de vous. Comme vous avez vu mon entier, vous avez entendu mon volume. Mon voix, mon volume. Ah oui, mon volume. Mon volume est un mongongo nangai. Donc français est un mongongo nangai te. Na lobaka ngo pona souci à Minerva tata a fait ça qui. L'éducation physique le long d'ngem vous les noki na zo récupérer ngo pona ko sauter ba maya mvu ya mbula. Ozo mona yango po français ana ba lettre lesbienne. Oh oui. Ba lettre lesbienne ana français. Oui. Ndé ti lettre ni. Lettre G. Eza lesbienne. Eza lesbienne. Oh. Parce que so ba komi gâteau. Au lieu de tanga ka jato, toza ko tanga gâteau. Si vous avez commis genou, vous avez genou, oh, faute. Mais vous avez les mêmes lettres. Côté moussousou, je, côté moussousou, gay. Oh, en tout cas, merci beaucoup, Balandino, ça sort de Mouton TV. Balobi, Awande, Makamoutou, Yambaki, Pena, Papa, Mafoura, Balobi, Nayende. To koti vraiment, Nakati, to kundoli, dosse, Nakali, Sungi, na poto. Poto, Nabi, Kevin, Nangabinchi, Monoka, Moïse, Nayoki, Oboe, Aotiaba, Moyen, Povia, Solo, Lanamir. Donc, Nabi, Kevin, Chabalo, Aotiaba, Moyen, Povia, Pas Solo, Lanamir. To kota, vieille Gabi, Nabi, Sope, Aotiaba, Moyen. Et ça, la bien. Patrick Malunda Mene, okay. Godal Walutiti Wadada, Mfumu Godal, okay. Et puis Nicole Mwanantimba, Philbol à papa Elengi Elengi. En tout cas, na pesi bino mbote ya mingi, okay. Yeyo mutuna bino, Michuri, Michuri, Mwana Katre, le grand sapeur, Michuri, mbote na yo. Yango wana na bosa niyote, epu yemele luemba na bosa niyote, journal pe na bosa niyote, na pesi bino bambote ya mingi. Ok, merci beaucoup, merci beaucoup na bino nyoso. Mle wabano la nabiso, to komi nabiso vraiment na suka bino nabiso. To mesa na kaka komona na nabosa nite na pesi mama Arlette, mama mokonzi babi kapo. Arlette manda balobi kapo, mama mokonzi, mote manzube sampayo. Alinga bongo da, to pesi bago bisu kota zali, to pesi Arlette maman mabondeli, papa maman. Maman mabondeli, belé babi, ba gros bisou koto zali mwana yeyo, kokanisa pe sala rabien. Don la pesi mbote na famille Malouma, nyoso, je vous love trop. Don la lela bino ya mort, papa Malouma, mwana yeyo kwa. La pesi mbote na président langa, président langa, ye belé te, président langa. Ati bote la bote zanango, okanisa mouta memila ganzambe mai. Pardon, babi na président langa tolongo la manette, c'est quoi président langa? Zube sampa et babi grâce à lui et Rachidi Malouma yeyo. Don la pesi bino ba go bisou gloire na bo seigneur te bébé ba go bisou kotoza do ba mbote na bino bébé bon boudo bo s'abonner belé bo s'abonner belé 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 dans la sorte Mouton TV chaîne ya ka moko donc ngana bino rendez-vous ratarate to koutani mbala sima kwa donc bye ba go bisou to tiki papa mafura asa la biso ba bilo kwa sala rara et ça bien papa na tiki elio ba banduko ba mukoi ba bolingo. Les amis de l'amour, maintenant vous entendez mon volume. Bozoyo ka mungongo nangana okenda mulai mingite. Je ne dois pas partir trop géant. Alors, bandeko, ndenge na loba ki ete, nazali petit a confiance en Nzambe tata leki ya Yesu, porte-parole céleste, na yepo na yebi yebisa, makambo Nzambe yebisinga lelo.
pona kufa mbale bele. Alo to solole na nzambe bele. Nzamba lobi botika ba botika ba je na kombo na ye. Pourquoi bozo kabola ye? Bo kabula nzambe pona nini? Yangona moni desordre za na mukili. Même ndenge to telemiawa, mutu na mutoko yoka oloba. Nzambe nanga. O kuna pe nzambe nanga. Oye kuna pe nzambe nanga. Siko nzamba ngwaza ko combien? Alors futo lobaka nzambe na biso. Talende botikila bandoki nzela. Bino batu bozo sambela. Soko mutu akufi ozoya o nzamba pesaka nzambe azuaka. Bandoki balia ki mutu basepeli. Balobi en tout cas pasteur salut bien. En tout cas biso batu to lie mutu okosili nzambe makambu. Bo kontina kana bino na kolobali loba wana biso to lia kana biso batu bo kosila nzambe maka makambu. Yangono zomona bozozo aliwa na banzembo bino moko. Neti nga nzembo na koyemba ngote. Jamais. Tili wana nga na koyemba ngote. Ozo yemba nope. Kamata mote mananga nyonso pona yo. Siko nzambe soka jumu tema na yo. Oko vivre. Bomo lo bakaliwe yebele boy. Eh? Mususu lususu pe yangoyo. Yesu alobi boy. Tata na biso. Ozali olikolo. Bato bakumisa kombo na yo. Bokonzi na yo. Eya. Mokano na yo. E salama wana sendenge ko salama olikolo. Me bino batu ozo sambela. Bolingi na bino kote. Bokonzi ya nzambe. Eya. Mokano nzambe salama wana se. Ndenge ko salama ka olikolo. Bino bolingi na bino kaka. Obando yemba na yo. Memanga na likolo. Molimo mosanto. Sikuwa poke nde likolo ko salani. Okufate. En tout cas, bino banzembo bozo yemba bozo miluki la liwa bino moko. Et puis botika Satan avanda, botika Satan. Satan azani na problème te pa nzambe. Nzambe sepelaka na Satan makasi. Kole kabino batu bozo teya. Po Satan azo sala vrai musale ya nzambe. Parce que soko tali bien. Nzambe po yeba ko ndima ya Job. Nana kenda ko meka ye. Satan a été. Ce que Satan a meka qui était. Nous avons dit que Job. Pourquoi nous avons dit David? Satan a été dit que Saoul était. Pourquoi nous avons dit que Nanyo était Jésus? Satan a été dit que Yaki. Et pour nous déranger, il y a un peu. Yangwana pe Satan a été Sabino. Ponga na tungisa kananga yete akosala nge lokote bino Satan na vandi na ye Satan na niati yo Satan na likote yo na bwaki yo bisika bikauka yende zoba kaka ale amitika kaka yo niata ye ozomona ndebo zomona pasi ha ozomona basi ba eloko balela ngotro ya français normalement français ngalo bango pona souci ya Minerval soko tali bien. Lettre G. Botangi na alphabet G. Siko soba komi gâteau, lio to tanga ka jato, toza ko tanga gâteau. Soba komi genou, o lio to tanga ka genou, tozo tanga genou. Yangwana na benga kango ba lettre moko lesbienne. Ozo mona, eza ba lettre lesbienne, eza na sensité, eza na sensité. En tout cas, na yango, bande konangai, nzamba lobi. Sepela ndengo zaleli, sepela na makamu na pesi yo, kolula ya muninga te, so tozo kokate, paseke biso ba Afrike, tozo vivre ndenge nzamba salela biso o, te, tozo vivre na ndenge bapaya, bayego lagisabi, biso. Ya mwano zo mona, nyonso yo bango bako lobana ba, biso, eza la tobo mana, eza la ya malamu, biso nyonso kumona ngoma la, malamu, po tozo tambula na mayele na ba, na bango, na yango, Africain, tofungula mayele, la terre est, nous appartient. Ça n'appartient pas aux États-Unis, ça n'appartient pas en Europe. Parce que ce qu'on a bien malé, maladie ya coronavirus. Nous avons mouta bundeli bisot. Bango minduki boni batinda awa. Na Afrique, batu bakufa. Ale nzamba yuki mawalobie. Lokola bango bayebo sala minduki te. Ale tutindi la bango coronavirus. Yangona batindi coronavirus. Ezo tapeka bapetio, bapeyi oyo.
Esali abine Afrique. Italie, esali abine Afrique. Namakabo église na bango. Hein? France, esali abine Afrique. États-Unis, esali abine Afrique. Donc tous les pays esali abine Afrique. Soko boko bogisa politique ya kotambusa Afrique te boko sila. Boko sila. Parce que bolo bakao dictature dictature. Bino nde batu bozaba dictateur. Parce que bolingi obiso, bino bolingi kotuto sala. Yangwana pe bino bolingi. Donc tu non. Hein? Boko matio démocratie démocratie. Tala Libye, ezalaki nango malamu. Kadhafi ezalaki na démocratie, ya ki na dictature. Il y a bien, azako sunga peuple. Ale bino batu kuna boye bo panzi bango. Tala Libye ndenge komi. Bafrika tozwa mayele. Tozwa mayele o ya bakoko na biso. Tozwa mayele ya bakoko na biso. Po mayele wana boko zwa na bino eloko te. Boko zwa eloko te les Africains. Po ozo po nini mayele yozota ozotambusa na ngomboka. Eza mayele ba professeur ebele. Otangi ba leçon. Otangi ba leçon ya ba professeur ebele. Otondi si ba leçon ba professeur ebele na mutu. Ale okolanda ya professeur ni. Okolanda ya professeur ni. Oh je suis intellectuel. Ozomona te bozo kende boy. Ba yeko ti la bino ba démocratie avec beaucoup de partis. Beaucoup de partis ça des ordres. Po parti na parti hazana makanisi na ye. Parti na parti hazana makanisi na ye. Tandike nzambe alo.